Allo, bonjour papa Molière. Bonjour. Papa Molière, yo mona kote biso tobetaka bato, biso ba garde corps ya Franck Diongo. Omona kote biso tobetaka bato. Eh papa, po Olobi? oleka na te faut que loba n'importe quoi. Olobi? Yo mona kote biso ba garde corps ya Franck Diongo tobetaka basoda. Yo o confirma na TV. Yo monaka. Ozoloba makambo nini papa? Nazo comprendre Yo te obandi lobi kofuka nga oleki na likambo TV nini? osala émission bino na sango oko confirmer que ba garde corps ya Franck Diongo babetaka mutu. Biso Kosala na ngai te imbécile na yo oyoki ngai nayebi yo a vitrier yo oza vitrier te nayebi yo numero na yo ebimi tufi ama na yo. Ezanga ntina yo confirme. Tambola na ekenge nayebi elongi na yo comme ça tokomona wana Franck Diongo akoya kolibere yo nayebi yo te vitrier yo vitrier te tambola na ekenge libolo ya ma na yo imbécile okoyeba ngai tufi ya ma na yo na ya Franck Diongo tufi na ye tufi na bino nyonso mibale nayebi elongi na yo kaka na sosimato wana okomona bakoya kokwa yo imbécile mama na yo. Tambola na ekenge nayebi elongi na yo comme ça tokomona wana Franck Diongo akoya kolibere yo nayebi yo te vitrier yo vitrier te tambola na ekenge libolo ya ma na yo imbécile okoyeba ngai.